Congo Check Check TV, Yasiba Mutombo. Congo Check Check TV, Yasiba Mutombo. Ina yese na Congo Check Check mama, Yasiba Mutombo. Ya Congo Check Check TV na pesi bino mbote ngai wa bino cœur sensible na pesi lisusu mon boss si mutombo mbote bele papa zwa mbote euti na cœur sensible boss na biso asolaka bien boss na biso ya pembe wana balandi na poti susu mbangu kopesa papa na ngai Jean Kalala Robert mbote bele ye azali penza motema ya mama Nicole mama na parfaite bango bafandi na Paris bango nde bato bazosala Paris penza ezala po papa na ngai Jean Kalala Robert na tangu akomi sponsor ya Cœur Sensible ye penza asrola kitoko papa fanda na ngwende na yo kimia na nzambe ekuta mana libota na yo alandi ya Congo Check TV Cœur Sensible aye liboso na bino vraiment na yebite soki na longola mutema mutezo sala pasi soki pena sipota mokaka na yebite Cœur Sensible ngai nde troisième mama ya mputu o nakuta maki na Alimane ngai kutu troisième mama ya mputu tangu nasalaki émission ya Trésor Mputu nalakisaki bino basapatu Trésor Mputu abandai kolata nalakisaki bino mikanda epa ya botemelaki ba ADN nalakisaki bino elamba alataki na âge ya 5 ans ngai nde troisième mama ya Trésor Mputu oyo bomonaki eza ngai Cœur Sensible ngai kutu mama ya misato ona kutami na Europe nazalaki na biloko nalakisaki bino mema yamba azata na gilet moko te aza na biki moko te ou bien coupé ya kotoboka oyo Trésor Mputu abandai kolata aza nango te me balandi ya Congo Check Check TV likambo oyo esali pasi wana ba licencié oyo bakomaka batiaka ba commentaire na Congo Check Check TV ngai yangani na miniti oyo na koloba sima tozo benga nano bandeko mususu baloba na likambo ya Trésor Mputu oyo euti kokweya kaka sikoyo na yebite na benga ngo bêtise eza liboma aza ya kokrake po mutu eza na mayele te vraiment na comprendre te tozo benga batu bozela kaka sikoyo check. Oui, bonjour papa. Bonjour. Vous êtes en direct à Congo Check Check TV. Ah bon? Ouais. Papa, comment se présenter comme on a dit? Ah, moi, je papa ici. Papa, bisonyoso tozali bana ya Congo, tozomona nini eza ko se passer na RD Congo. Pona mwana biso Mputu awuti siko kosala déclaration moko boye ya salite penza selon ngai siko na lingi pe na luka ba intervention mususu neti papa yo ozomona ndenge nini na makambo oyo ya mwana oyo Trésor Mputu na ba mama na yemi bale wana. Enfin, tant que maman est sortie, c'est un problème de déclaration pour toi, ça va déjà modérer en direct. Vraiment, vous êtes un peu déçu, hein. Mais là, parce que maman est avec ça, ça va être déjà en direct. Voilà. Allô? Ouais, bonjour maman. Bonjour. Bonjour maman. La petite homme, c'est fait la petite balade qui vient naza desi naza na mawa vraiment desi pe na mawa makasi na moyo kola Trésor Mputu aza na respect wa journaliste ya biso ya Afrique te na ba journaliste ya biso ya monde entier to baka ya biso ba Afrique ya RDC parce que avec d'abord ba journaliste internet il y a que l'écoute pas la monter parce que pour la monter c'est pas compétent
Effectivement. Merci maman, namoni penza oza mandenge ka papa le boza desi. Siko mama soki omilongola na lole ndenge yo za eliwana soki ezalaki neti yo siko oza mama Mimi. Olinga ko zala ndenge nini pe olinga ko kanisa ndenge nini na vina yo. Siko mama na ngai mutuna mususu omilongwa na ndenge yo zali bongo soki yo ozalaki mama ya gaga ou bien oza mama leki mama kulutu ya gaga olingaki wa agir ndenge nini po ngai cœur sensible na mi degizaki na komi 3e mama ya Trésor Mputu mais bakomi o bakomaka bazangi pezelo kwa kosala balmona tango mabe mais tasko ba bêtise kwei na mboka. Yango wana na lobby na yo mama quelle facile on t'a proposé la quelle facile que ya solo parce que ozali mama et là on a la ko ba so na na place ma famille ya gaga na ko ya ko singa divorce tout de suite et immédiat divorce la préférée pour bien garder mon nanga que ça na mon nanga so na na famille ya gaga na ko singa divorce moi na le mwana kata tout rawa na kata tout na bandoki ano mwana kata. Ok.
Merci maman Toyokio, communauté congolaise pe Yokio, famille Agaga pe Yokio, vraiment to soit ndeko mususu na intervention ya kitoko boye. Merci maman nanga ke fasi, tiaka la mutu na ke tozana simana, oka to kocheka kata mabote ni nzata kotsasa, musana na kokende libosome, mwaki ta famille wana. Amen. Oui, bonjour papa. Aux en direct, il y a Congo, Check TV. Hein? Papa Nangai, Cécile Likambouya, Trésor Mputu, Ndenga Wuti kosa la déclaration na ye, Selo ye ndenge aponi mama, Imaya mbake mama na ye bite papa yo omoni ndenge nini na Likambouya ngo, pesa avi na yo po, balandi nyonsi ya Congo Check pe communauté congolaise eyo kalikambu oyo ya Trésor Mputu.
Allô? Allô, maman? Allô? Allô, maman? Allô? Allô, maman? Allô, papa? Namoni penza donc boza penza ba parents po lolenge bozo lobelezo la kisa penza ki boza choqué donc nazo senga na mama abakisa mwa liloba puisque likambo ezali nde ya biso ba mama to monani na yebi to soki tokokoma 50 mama soki azali wana abakisa mwa liloba mais papa merci na intervention na yo vraiment nzambe apambola yo opesi pe ata kombo papa sima nango opesi mama. Merci mingi opesi mama. Mama pardon place wana yoki malamu te nani alala mwana muninga nani? Ok mama, merci mingi nzamba pambola obaza leloko moko basangisa kisi to kindoki ndenge osukisi mama namoni penza ozali mwana mboka solo solo po likambo oyo namoni oza penza choqué na papa nzamba pambola bino na intervention na bino merci beaucoup wana na lisolo mususu. Ok maman, merci beaucoup. Tozwa batu mususu. Nani? Nani papa Damas kiketwa. Ovandi wapi? Nafandi hawa na mboka ala. Ok. Papa oza mopoti oto bisolo tozo mona likambo ya trésor mputu. Tobundani mama Mimi na Mayamba mais lelo penza ye moko trésor mputu. Aleki penza na audace na courage nyonso alobi ete mama na ye ezali Mayamba etanke yo zali papa opesa biso na idée na yo po communauté na biso nyonso congolaise eyoka ndenge yo kosala intervention na yo papa to ozali boso ya Congo check. Merci mama liboso ya kopesa na ye place na katiana ni makambo boza koleka na kotraite wana kopesa oyo ya ngai eyano nakoki koloba boye
bolili akolobaki ezali bleu ou bien ezali vert alors que bato nyonso baza komona ke eza couleur mosusu omoni soki ezali pembe ye akolobaki ezali bleu to noir donc akoloba toujours le contraire yango wana balobaka ete oyo ezali polele oyo ezali pembe mobamole akomona ngo ezali mwetu donc ezali ndenge wana ntina ye azali kolekana koreagir ndenge wana car lobi mpenza nini polele ezali babisala bolili cetadike ezali nde asimbi eloko moko boye songolo oyo ezali kotinda ete esengeli aloba ndenge wana ozomona parce que kokende korenie mama oyo aboti yo ezali likambo moko ezali facile te mpe ngai eza mpe mbala liboso nakende koyoka mo ndenge wana ozomona donc eza likambo moko eza kosala pasi toloba mais na ndenge na analyse likambo ngo ezali lisusu likambo ya kokamwa te cetadike ezali makambo ya butu nabanzi koleki na kokomprendre bato baza kolanda biso bakomprendre mwa moke ntina ye aza kolobela nde mwana parce que azali dicté na bamaison na bango bakendeke na basecte na bandako bango bakendeke yango motu ezosalaki ni alobela nde mwana. Merci papa na intervention na yo po makambo penza donc trésor mputu ndenga zawana donc a manqué Congo mobimba respect na makambo ya sali donc ezala ba journaliste nyonso a manqué biso respect donc ngai ke sensible na considérer que bon papa ozali loba ya suko koko loba po maloba penze kale po nengana loba iloko moko boye ya bien mingite loba ya suka ezali ete na bino bato media yeye mwana wana azali mutu ya kosaka donc il faut sikoyo kosaka yo peza kokusene l'union kopanto yo peza kopimisa kosisa libanda komsani asila peza nimbakoko de toutes les façons ndenge ya uti kodéclare nde mwana yebaka kene ne fe na ye ete monani parce que akosila kaka te na mosaka oyo aza mosaka ya bana mais liwana ye nde kokufa pene nde monani likambo oyo nga alobi na bino bokaka ngo. Ok, merci papa nzamba pambola yo po nga na yebi ata mutu aza shege atosaka quand même mama oyo abota ye. Ah oui, mais pour que vous ayez un moment de parce que hier, les gars, on a déjà monté à la maison. Au moins, on a les mecs, au monde, là, on a des. Par contre, donc, les gars, on a fait aussi, il y a mon ils ont commandé qu'il faut avoir pas Ok. Merci papa na intervention na yo ya kitoko boye. Vraiment au laxi penza que ozali papa mokoti oyoki souci ya makambo oyo mputu asali. Vraiment merci mingi wana to benga bande ko mususu. Il y a des soucis surtout pour les mamans, on a mais bon, ceux qui moyens d'aller, pour que vous allez faire le bichon pour avoir encouragé maman ou il va salir ma bonne. Ok, merci mingi papa. Oui, je vous en prie. Ok. Oui, allô? Oui, au Bengi na Congo check. Au Congo se présenter papa. C'est qui? Oui, comme on a dit, voilà. Bon, maman, émission, d'ailleurs, il a dit Toko, Nazolanda, et je voulais aussi intervenir. Donc, on a pas du tout intervenir, puisque il y a un cas Moko, Tobi, de mon amour. Alors, là, personnellement, Nazali, ici, une deuxième femme. Alors, on a deuxième femme, voilà, qui est ma mère. Mais papa, Azali n'a pas tenu avec tout le monde à la place pour nous. Et il y a l'école de mère. Il y a maman n'a pas d'aller où il y a les pouces. Et là, il y a pour moi, maman les pouces, on a d'aller dans la vie, j'ai fait tout. Et je ne faisais même pas parce que maman n'a pas d'aller où il y a. Mais pas souvenir que les deux se passent. Il y a un ami total là. Moi, si avec ton papa, avec la base 8. Mais moi, si je n'ai pas avec beaucoup de temps. Mais à permettre que non, mon père dit, à ce moment, c'est sous pas d'autre.
Mais moi, dans la boîte à maquillage, papa, on a confié en pour avec le boîte à mais tout le monde, tout le monde, maman, on a dans le boîte à moi, voilà. Alors, moi, on appelle les gens que non, avec maman. Mais imaginez que non, dans le colo, confidence, et ça, maman, on a apparaître avec que non, et maman, pour idéologie, pour la boîte à tant qu'on est pour que non, et c'est que non, c'est pas qu'on a tout ça, et vous, malheureusement, que non, là, il est maman. Alors, il y a tout le temps pour le non, et dans un souvenir, c'est comme il prétend dire que dans un souvenir, il y a une année. Dans l'école primaire, dans une année, nous avons beaucoup ça la tête, bien sûr. Mais le fait déjà, il y a que nous avons possibilité pour couler par son mot. Et c'est même temps, ne veut pas dire que non, on doit l'amener à ma mythologie. Non. Alors, moi, dans mon cas, sur ce qui est mandé, à beaucoup ça la tête. Et puis, moi, dans mon cas, à beaucoup de gens, à ma sur mon bruit, à beaucoup lié et à transformer, à essayer de faire maman d'ailleurs. Alors, dans ce souvenir, il y a plutôt à regarder des années à maman a beaucoup lié. Et maman a beaucoup lié, maman sous-sera dans maman ou maman malade, avant qu'on distingue, t'es n'a pas trouvé à ta maman. Alors, et puis, parfois, il y a d'autres belles. Mais là, il y a d'autres comme ça. C'est comme nous avons bien la maloba. Et puis, ce qu'on l'a dit d'interview là, il y a les gens en face devant lui, où des oiseaux, ça n'a pas dicté par nous. C'est par exemple quand il demande que non, papa, on a tous les parents, nous sous à la bombe. Et les gens souffrent déjà de la manière, ou à le bagage comme ça passe sur une fois, celui de gagner. Voilà. Alors, vraiment, je suis désolé. Il y a comme on a un grand garçon comme lui. Mais là, il y a pas que maintenant, je suis à puisque le raisonnement n'a eu la ligne à zone, la ligne à zone, il y a des camarades. On a connu déjà que nos niveaux d'ailleurs dans le rapport depuis des années, ils ont été très bas plutôt, comme on peut le dire. Alors, nous avons, il y a un bout là dans la taille des années. Alors, c'est tout ce que moi j'avais à intervenir dans le dossier. Il y a un plutôt, ok, on a des notes, pour le donner pour vous. Et pour Bandawana, au cas de la BD, dans la cas de ok, merci. Oui, bonjour. Oui, Osana, en direct, il y a Congo, check, papa. Oh, mi s'est présenté comment là, papa? Ouais. Le papa, deux Hollandais, aux en direct. Papa,
Merci beaucoup papa Nabiso Georges Djunga. Nangina tout no mwa mutuna papa. Omi longwana nu ndenge ozali papa. Omi komi sana lokola neti mama. Okomi lokola neti mama mimi o awuti na Angola. Ndenge Trésor Mputu a saboté na mokili mobimba boye. Soki ezalaki yoni tozali mama mimi. Réaction no lingaki ezala ndenge ni papa. Merci papa ba congolais nyonso bayoki yo na intervention kitoko boye vraiment merci beaucoup tozwa ndeko mususu balandi nyonso ya Congo tchèque boyoki ba intervention oyo batu par-ci par-là ba intervenir donc tout le monde entier eza ya koningana pona likambo oyo ya Mputu nga na yebite soki kisi penza ekangaka mutu koli moyen omi délivrer zate ba intervention nyonso bino moko yoka Mputu au décevoir communauté congolaise Mputu au décevoir biso ba journaliste puisque na elobel na yo tout d'abord un olobi ke olinga ka ba journaliste soki internet te yo zanani et si kapo fandaki omiti ekoti ekote zaki boy bazo tuno pe mituna omi vandisi pe yozo mono kominani trésor oza komi mona penza okomi nani yo yo tani soko zaki ekolo mususu biso ba auto ingaki to kipe makambo na yo makambo na yo ezopesa soni na mokili mobimba et tant que oza congolais yango biso oza ko intervenir place ozalaki olaki pe koti ale oza ozwi po audace mama na ngai mayamba mama mimi wana na ko négliger te nazo pese ba respect nyonso aluka trésor ne mususu trésor o ezali ya yete oza impoli de naissance yango ko leka na bande de l'école eza malamu franchement oza vedette mais na ekota moko oyo lati oyo kuti ya ngai sava po ezokoya koya a cause ya kanda na zana ngo omoni oyo nga eleki yo na musika trésor yo lobi ke mama mimi na respect oyo zo pesa ye respect ni yo pesi o manke mama wana mokili mobimba o lati pe koto tenga mpe boye bazo tuno pe mituna omoni ata journaliste te azaki sous na besoin ko solution ebelete puisque oza na respect na batu ata mutiete yo kanisi tumambo ngone oyo za na ngwana ndio lingo mi mona na mukili mobimba ke yo zali Trésor Mputu ou bien ezani ça c'est quoi ça mukili mobimba yebi ke ozala ki fazer mukili mobimba yebi ke ozala ki mwana moko abandonné ozala ki mwana moko ozala ki na misala mabe fo oleka na délivrance ezala ndeko mama moko alobaki abi bipa itamu yo balingaki ba mayamba wana lingaki asine mikanda na yo omoni ba étincelle ndenge chaka étincelle na yo lokola eza ya diabolos et kembala moko pam eke koluka mayamba yende mutu ayaki kosigné akoma mama na yo
d'abord soki balandi nyonso oyo bokolanda ngai oyo akokomela ngai soki lolenge nini cœur sensible naza vraiment très fâché mpo na likambo ya mwana oyo ya Fazer asali oyo abengami na nkombo ya Trésor Kizengi Trésor Zoba nalobi yango vraiment memanga epai oyo lingo memanga ye mama oyo awuti Angola aza mama ya liboma te mama Mimi aza mama ya liboma te awuta kaka boye donc atiki bana na ye nyonso atiki mokili mobimba atiki kutata ngai cœur sensible oyoyo il fallait maman wana aya koloba ke cœur sensible mwana na ngai na bota na 1900 quelque chose boye pona nini atiki ngai ayeka ke pa na yo sakeza likambo ko songolo siko o emilie mama wana yo ke pa mayamba po bo sangisi na ye bo mama diabolos bo sangisi na makambe belebele bo zalaka na mbetu moko oyo ngai na zoloba eza pena makambo ke zo pesa kanda o l'équipe na média o bani ko minimiser ba journaliste yo e makambo biso sa na mukili o yeba intervention boni biso sala ndenge ka ozo mona biso bo ndenge yo o minimiser biso ba chroniqueuse na ba journaliste o saboli biso mais faut ko yeba toujours soit pe solution na makambo ebele tango yo saboli ba journaliste o saboli pena ndeko na ngai Eliezer wana po ayamba mama wana aza mutali bomate akalikilaki ayebi quoi boni ko sala makambo on dirait tozali soki na siècle nini mukile se komi nango y avancé et loko eza wana ADN salamité et loko moko salamité yo na courage na yo na mama no mayamba na famille na yo wana soi-disant baleki na yo wana mbala moko kati makambo ke mama na yo mayamba yo mona wapi mputu foko yeba mama oya wuti Angola mama Mimi alobi aye kozwa bomengo na yo te aye kozwa bandaku na yo te aye pe kozwa kombo no ya Trésor mputu te aye pe ko botulo bale na makolo te mais mama oya wuti Angola lobi aye po o reconnaître ye ke ye azali mama oya bimiso na mokili nga etant que mama esalinga vraiment pasi naza d'accord pena na yo te o tengi musepe bake koti boyo vandi o kansa mutu moko ya malonga o kenda ta primaire o kende pa ite ata momoko ya François yebite ozo so audace ya koloba na mokili mobimba c'est quoi ça bino ba kongole boko mosaka na bato ngana sala ka ba émission ebele mais oh ya lelo na sa pena nakanda ya makasi et le prison mo na polele mai yamba wana akanga yo place moko boy mukolo oyo kolinga osala délivrer yo moko ko mona ke miss no basipi et puis journaliste oyo azo tuno mituna wana sans kutu apozo mutuna ke mai yamba wana abete le mwasi na no batuko mai yamba parvenir ko bete la yo mwasi oya botelo bana mitano gaga o lobeli yango te journaliste wana pe soki chroniqueuse a lobeli yango pete atuni pete bosana bino pe à l'aise mo fandi kimia o solo bape na respect oyo pesi mama Mimi o pesi eta respect mon côté o manque mama na mokili mobimba. Et puis faut que bango yom kutunde ngozawana vina yo mobimba lokolo wangani mama oyo okozala kamala mute ngai ke sensible soki mama moko abimike ye mutabota ngai mokili se est développé toko kene na ADN totali soki ezali mama na mutabota ngai mais na ko négliger mama oya bokola ngai te na ko linga mama oya bokola ngai mais quand même na mutema na ngai na reconnaître que mama oyo abomba ngai pendant 9 mois na libumu ezali oyo mais yo o saboter lobi ete mama wana aduka mwana na mputu o sa kufa mezali yo te tu rigoles de quoi mputu
Na mais arrête. À partir de là, ce que Moutou ça là na messa ya Gambela, ça pendant Moutou a sa confiance té. Bah c'est qu'il va ne tika la kakak. Ce que Moutou va abandonner à ça pendant Moutou a sa confiance té. Bah c'est qu'il va ne tika la kakak. Comment yo koko permettre au tatu na mokili mobimba que maman no azali mayamba. Oyo ba mikolo baza ko mitungisa na likambango o sakane li peuple congolais, o sakane li biso. Mais franchement, Ngai na zemi sa maman Mimi Boy. On déclare que o yeli bosui ya trésor wana te. O yendo ko zwa banda kuna ite bo mengo na ite. O déclare que o yeka ka po a reconnaître yo. Maman, makila o ezo tambola na mwana wana mputu ezali makila na yo. Maman ko décourager te. Kende na likambu oyo tina suka. Ye trésor mputu aleki ba konzi ya mboka wana na makasite. Mama Mimi kende na likambu o tina suka. Comment yo okoko ko emilie mama na yo boy. Pona nino koko lo bakal langage moko te ke o reconnaître que ça on kaka ye, mais bozwi na yo, mbongo na yo, richesse na yo oyo sombi mokili mobimba otikali nango, mais on reconnaît les kaka. Vraiment, quelle ingratitude. Peut-être oza mwana mubalo ebi pasa okumba zemite. Tuna biso ba mama to yebisa yo. Tangu yo kumbi zemi ya mutu ya mwana pendant 9 mois ezalaka la vie ou la mort. To souffra kamakasi. Mais sikoyo mutu oyo bimisna mokili asali soi-disant combo kutu pete ya mama yeli on reconnaître ye au bafoué na mokili mobimba. Vraiment ngai cœur sensible, je regrette. Et puis maman Mimi aza congolaise. Mayamba oza angolaise. Zonga na Angola na binokuna. Tika na batu tranquille. Pourquoi papa ya besoin de déranger kakabatu? Bon ça les change. Maman Mimi quitte Angola yaka na Congo. Mayamba oza angolaise, oza congolaise te zonga na Angola kuna. Mboka na biso botika mo tranquille. Eza na ba poubelle, eza na solo Congo et baby. Oui to nimi ya ndenge zali me zonga na na mboka no na Congo na yo tika biso tranquille. Mayamba. Oh my God. Et ça passe bien mawa. Donc il va congolais. Les Camerounais ya mwana oyo. Ngai cœur sensible. Naza penza donc il décide. Naza penza nelo kona lo bate. Ya mwana papa na ngai Jean Kalala Robert na Paris. Mutema ya maman Nicole. Maman na parfaite. Papa tala likambu oyo ya mwana oyo a décevoir communauté mobimba congolaise. Donc mwana shega za shege, mwana mbwa za mbwa. Yango ba mama na tango boti mwana na yo komise na classe akoza na éducation atemke. Franchement yo zoloba yo zali mwana ya mayamba. Mayamba wana banda na nyonso oyo balandi na sima na yo wana soi-disant baleki na yo batanga bazolo ba français na munoko yo lo bakalangi ni soki lingale ede yo te interview osana munoko ni oyebi anglais te oyebi français te oyebi kutu ata langi moko te na mokili oyo ngake sensible na koko lo bana lingala na koko débrouiller na français na koko lo bana ki alima na koko lo bana ki Congo ebongo yo zoba yo kisi ba tu soni na siliki no etanke mama muboti vraiment communauté ngana suki a puisque makambo eza penza madame mingite ciao Congo Tek Tek TV Yasiba Mutombo Congo Tek Tek TV Yasiba Mutombo
na Congo. Check check mama, ya Simba Mutombo. Congo check check TV, ya Simba Mutombo. Congo check check TV, ya Papa Simba Mutombo. Congo check check TV, ya Papa Simba Mutombo. Yeah, yeah.